Claude Moutima na émission Baliangando. Dès que tu vas Baliangando, Baliangando, c'est état d'esprit. Na Shabani idimona ya zone Fizi mkabala bazali tozana pole ya Shabani idimona ya zone Fizi émission Baliangando zali représenter na Congo Flash et pas ya Denzel Kinshasa puis na Congo Lopito et pas ya MK na Congo ya Lopi na JBS mannequin du média na Canada et puis na John Image TV. Pourquoi pas maman la biso Clément sur le site YouTube bazali na besoin va partager émission Baliangando. Émission Baliangando tozana makambolelo ebele tukolobana Shabani idi mona ya zone Fizi makamboza ebele tellement donc passé tukolobela ba signature pour la conclave il y a IDPS pour par exemple IDPS ba côté ba bazana ba conclave na ba bazoli ko bazali ko ça ba signature de façon que ba ko côté na congrès conclave de congrès ba bisa président élu na retourna Shabani idi tozana pour makambo wana na kokutuna Shabani idi tozoma na Shabani idi distraction mususu ebimi oyi politique kanambe na ba groupe ba mwembe ba petite distraction mususu ya sensa comme ça ba congolais ba kota ma distraction ba congolais ba kota ko kabwana ba utu ko wela poste premier ministre bendi ba 3 mois 6 mois ba kota susu na ko wela les susu parce que congolais partout dans le monde so ba Baliangando tumeki ko tamba mwa muke peuple alingana kate o mabon à mon ami personnel Joël Mabonda Skin candidat à l'élection présidentielle en 2022 avec les Congolais partout aux ala katolingana kate partout au monde le seul peuple oyo balingana kate entre bona bango zali congolais na éviter les ala jalousie les ala pas pauvreté de sala biso bongo les ala kindoki les ala mutema mabe ezaka eloko nini na éviter parce que ba congolais tout ça libanda tout ça la ba nationalité nyonso tout ya monde mais beaucoup monde que non ba sénégalais ba bozu break bien repos ba sénégalais ba ko des groupes ba sénégalais ba zo beta mboka na bango de bamboka tuna to keleka pembeni na Congo la Brazzaville ba ko sangana ba ke place na ba so na monoko na bango mais so bazali 5 ou 6 Congolais kuma monga ke libana ko mela cigarette monga ke kuna monga vandi kuna musa vandi ba sénégalais ba ivoirien musa vandi groupe ba bindele musuza baba kabwani jana ba vanda ka groupe ke ba Congo ba vandi groupe ba so la lingala rien ba ko vanda groupe tene ba ivoirien ba vanda ka ba sénégalais ba vanda ka ba malais ba nigérien. Mais tout a un problème de guerre tribale. Mais il y a un problème de guerre tribale. Est-ce que les Akamouté Mamabé, tous les Alakanines, les politiques, ils vont comprendre, les occupants, les Rwandais, ils vont comprendre que les Congolais sont des gens qui sont des jusqu'au GIA pour distraire les Congolais, pour que ça ne poste. Les Bunda qui n'a pas le premier ministre, ça va 3 mois. Ça va banga, ça va banga. Bruno Chiba sur la scène ba sur distraction à ça tout le monde fital caméra bimikuna tout le monde F basé ba bimikuna il est pas sur côté la simate to yebi to kosuka wapi maso to kobeta na Shabani mwana zone Fizi to kobeta le 17 mai awa le 17 mai kala mbitawa afde la kota kina Laurent Désiré Kabila ba il a une occupation donc ici il y a 20 ans il y a occupation de la République démocratique du Congo, il y a occupant. Tu éviter ma soeur de Shabani Idi dans la zone Fizi. Et puis tu retournes dans Shabani Idi dans la zone pour passer dans la rassemblement. Tu as dit que 3 personnes dans le rassemblement. Est-ce que le rassemblement est le cas tu es couffé? Vous avez ma soeur de Shabani Idi, tu peux développer un tweet. Il y a Moïse Katou de Tchakoué ou Moïse Katou de tweeté. Tu peux taper là. Shabani Idi, moi il y a zone Fizi. Bonjour Shabani Idi, moi dans zone Fizi. Bonjour. Merci à toi Shabani, moi dans zone Fizi. Donc on a vraiment merci à toi. Attends, vous dites qu'il y a dans le bas qui n'a aucun tongal, on a pas on a Kinshasa mais c'est quand même que vous vivre. Nani. On répond Bitakwira. On répond Kolobani ne makamo tout pour Bitakwira parce que moi baba choko. Mais au Kolobani ne makamo qui me tellement bien à Congolais. C'est pas ça ba Congolais. Kokawana ba Congolais, tout ça ndenge pour tout bien ba occupant. Par rapport au comportement de la personne. Première chose, merci pour la monsieur les journalistes. Première chose, pour moi, et à Bissau Congolais, Congolais a souffert d'un complexe d'infériorité. Il y a un complexe. Ceux qui ont monnaie, ceux qui ont côté dans le groupe, il y a Mindele, à Zomiti à côté, il y a Camerounais, il y a Batel,
c'est-à-dire ceux qui amoni azosola na congolais akomona aza moto ya se somona oyo ngai mani oyo mokutu azalaki oloba ngai bongai nde ebomi biso ki grand prêtre soki asololi na moninga congolais soki avandi place moko na moninga congolais ye akomonana na bapaya mosusu wana akomonaki ye aza moto ya malonga te voilà complexe nde eza na kati ya biso na soki na mokili oza na maladi wana ya complexe eza maladi moko ya mabe puisque omingi retrouvaka te oyebi c'est-à-dire c'est-à-dire oza na confiance en soi na yo moko te voilà de mokuse nde nakoloba oyo olobi ke situation ya boye est-ce que tokorécupérer pays na comportement wana eloko nakoyebisa bino peuple congolais Congo ekozala récupérer te na masse nyonso oyo ozomona wana bato oyo bamemaka changement ezalaka kaka poignée des gens bato moke boye soki ata olandi barévolution française makambo nyonso eleka deja na mokili ezalaka bato ya moke a partir ya bato wana nde barefletaka mosusu baza wana bazotala nde ezala bongo puisi na mokili nzambe akreye biso toza totalement différent eza na moto oyo akosala eloko moko te soki bamaninga babandi te eza na groupe mosusu akosala eloko ifale bapuse ye eza na bato mosusu wana baza wana comme les observateurs eloko eza ya ye me aza wana azoobserve na bato oyo bamemaka flambo oyo batia mutu bakata neti nga balia ngando na ngai awa ngai Shabani nde toza awa États-Unis côté ya New Hampshire toza ebele bakongolais mais émission oyo toza kaka bato misato Joël Konde passé balia ngando na ngai Shabani bamosusu bazoya kobombana oyo bazoloba nga nakendaka kini oyo nazotonga boye na boye nazosala boye na boye voilà tika bango eloko nakoyebisa peuple congolais oyo division eyebisa bino eloko moko te puisque tina ere oyo nzambe nani akangi satana asinga te satana azosala mosala na ye c'est très nyonso wana bokomona bango na mokuse na ngai na répondre na question ya merci à trop Shabani mwana idi mwana zone Fizi à répondre déjà na question wana mais tout kokende tokosala émission mosusu na kati ya émission balianga ndo kaka tocrée rubrique moko oyo toza koloba ke les points sigles et les bas sigles te ozali nani osala nani soki olokoka koloba na politique te même expliquer biso parcours na yo ya vie ozosala nini ozocontribuer nini mpona mboka tokopesa exemple lokola docteur Michel Palasso oyo keno aza docteur na mboka oyo toza contact naye tokutana naye abanda mpe asuka aza mpe politicien te mais ali koporter quelque chose na mboka na ye azako Michel Palasso tokutana naye kala mingi te docteur Michel na tokosola naye kala mingi te mais Shabani mwana idi mwana zone Fizi porte-parole ya mai ozali membre ya IDPS olakisa likanda na yo toboyi papa Tshisekedi akufi tomona toyoka toyebi na biso koza kokura nango te bato ya IDPS bazosala bazorekolte basignature po bokota na conclave afin ke bopona président intérim oyo afin ke bapona papa Tshisekedi oza kokula basolo wana epuis bokomi na niveau nini ya barekolte basignature na bino nasi na répondre motuno wana je crois si vous vous souvenez mes chers congolais situation ya conclave oyo bazosala bapétition ya basignature ya bapapier bon à mon avis biso toza dans l'IDPS c'est un parti bien organisé et eza na règlement de l'intérieur eza na bastructure nyonso oyo ya baparti politique ya mokili ezalaka nango le problème aneke eloko nakoyebisa bino toza na secrétariat général ezokamba na Jean-Marc Kabunda information oyo ya kolobaki bazosala bapétition à partir ya bapétition nde etinda bato bakende na conclave to congrès nga nano information nano oyo nano ekomi na mitu na biso te oyo eza neti bato bazo usurpe situation toza na yango bato mosusu bazokota na confusion puisque lelo mes chers congolais nayebisa bino eloko moko lelo peuple congolais azokanisa ke l'IDPS eza na nzela ya pembeni ezokende na nzela ya mabe biso makambo tozosala nazoyebisa peuple congolais dans l'IDPS oyo situation toza na yango lelo ya badesida oyo bazobima babandaki lelo te na nde tozoloba ke sekuse oyo ekotinda biso ke tosala bapétition nde etinda biso directement tokende osala référendum oyo tokende osala nani conclave
conclave plutôt référendum ou bien congrès. Congrès eza na ba eza c'est-à-dire eza na ba point na eza bien déterminé, eza na calendrier eza bien précis, secrétariat général nde vanda na se na ba membre effectif ya parti nde tokoyeba jour nini tokosala. O ba pétition nyonso nazoyoka eza neti ezoloba makaka nano ekota na noyau ya parti te. Voilà na mokuse na nazoloba bongo. Merci à trop, Chaban Idi, moi dans la zone Fizi, à l'aide pour la relance. Chaban zone moi dans la zone Fizi, politique en Amérique, à l'obaki wana, a eu comportement par congolais, bah oui la raba poste, bah oui la raba poste, bah oui la raba bah oui la qui bah apandi bino, il dépêche à pandi rassemblement pour la courir la poste à primature, bah pandami, le loyo a créé sous distraction monsieur il y a courir la poste à Sensa, comité national de survie, eux ils ont papa Etienne Sekedi. Oh, le bapé ça on a Pierre Boum dans le rassemblement, mais il y a une politique qui a bapé ça sur 3 ou 2 noms le sous. Bah du compagnon F Bazaï, bah Tchemutu, Mwembe à caméra Tchemutu, et puis Pierre Boum Bazawana, c'est que la distraction sur 3 mois le sous pour une politique qui a bâti Kana. On le bas sous le Monsieur le journaliste, mon question nayo analyse très simple pour répondre. Oh, yozo le bassin ça ya lelo. Eza en dehors ya corps. Il y a Saint-Sylvestre ou il y a Basango. C'est-à-dire, Bakoro ou Basango a sali biso na le 31 décembre 2016. Et ça y a wana te. Bango nyonso ozo mona wana oyo ozo yoka olobi Bazaïba, olobi Kamer, okoti na olenga nkoi, autre na ba mususu wana. Oyo bazo sala eza ya bango. Oyo etali pepe te. Olobi Basango balobaki eza entorse. Nani nomination ya premier ministre etali bangote compte tenu na ba accord oyo makambo ezana na kati te soki bazo sala bango ezotala bango oyo biso to kombi disere na angote biso to zana objectif na biso eloko wana to sito boya yango Basango oyo babengaka bato baboye yango bakendaki balobaki ke schéma wana eza en dehors ya ba accord na ba oyo basi ba memi bango kuna ezala ba kamera ezala Bazaïba moto nyonso koyoka na institution wana ya sika ozo yoka ya sansa sensa ya bango kuna c'est-à-dire eza en dehors na volonté ya peuple na eloko eza en dehors ya volonté ya peuple l'IDPS n'engage rien na côté wana soki okomona Félix oyo tozomona lelo nano malgré nano tosali congrès te to déterminer moto oyo akotelema oyo akomba parti nano lelo te tolobi ke parti ese efandi na se oyo nde makambo tomoni totilimisi moto te na ndenge ozomona wana Jean-Marc Kabundi tozomona kote ya bato ya malamu ya IDPS bazalaki séquestré pendant 24 heures temps dans la félicita poto azosala mosala monsieur patron ya parti na biso peut-être bino bozo peuple congolais peut-être bozo négliger mwana âge ya Kabundi akolela na IDPS papa Etienne ko confier mwana wana poste wana ya zaki idiote amone nda mwana wana moza moto ya malonga na soki omoni oyo jamais Kabundi akei côté ya groupe na bango ya sensa kuna ndemo koloba ke c'est-à-dire IDPS eza engagé tout ce monde là oyo papa Claude Motima lobaka ba Mwembe ba Choko on les voit ce sont des antivaleurs ils ne présentent rien sur l'opinion nationale qui est international. Biso soki bakie kuna, omoni ke biso batu ya rassemblement. Toki pakate na histoire wana de suzute. Pierre Lumindo azawa nande neti moto yo. Mukolo ya nani? Ya comité de suivi. Na Félix Tshisekedi. Nde aza mukolo ya rassemblement. C'est pourquoi zomona ba périple nyonso azo sala. Azo tourner partout mokili mobile. C'est Belou qui engage les rassemblements. Na côté IDPS. Mais voilà les bons. Beaucoup Marie Le Pen était qui doit jouer 40 ans, Marie Le Pen a pouvoir accéder. Pourquoi pas IDPS pour s'appeler pour céder dans le parce que papa c'est 30 ans du pouvoir, tu as pouvoir dans politique ou la non violence. Tu as pouvoir parce que politique c'est un bandit, c'est un moine, c'est un choco, c'est un assassin. Alors plus que la politique qui va merci. Merci na mutuna na eza très bien. Bino bolobaka ke moto oyo atinda Kanambe a continuer kosala masolo na ye azaki papa Etienne. Heureusement tu poser la question mususu wana ya koloba ke ni lelo tozo prôner la non violence. La non violence des structures
nde marche à suivre à partir na biso depuis création na yango ezaka bongo bakongole on est nombreux bino bokondana ki di DPS nde azo sala glissement est-ce que ba freiner bino moto na moto azo manduku côté na yake ndonguna c'est pour ça na tuni bino sans city période ba aventurer ba ye awa ba yake na mboka oyo ba aventurer after oyo ba sala ki oyo nde bango ne ba enteraki enterrement ya nani ya démocratie na Congo. Oui, c'est une démocratie na Congo zaki déjà malgré blocage Mobutu asalaka c'est tawana zaki osala mais ezaki ya kokende kaka démocratie zaki déjà pour ça bango ne ba bloquer machine wana ba aventurer wana période ba yaka ba benga bino na Sun City na bino nyoso bobunda te bona bokendaki na Sun City nani ya ko bloquer bino bo créer rébellion na bino soki bokobenga ide pesa après avoir bosi osali ba fait na bino to sala boina boy nani moto moko akoboya bino te chaque parti politique c'est pourquoi dans un sapé peuple congolais tous à distrait yo ko changer structure ya parti politique était chaque parti politique est dans la structure yango na règlement d'intérêt yango na plan d'action yango tout ça dans rassemblement tout ça ba parti et beliwana rassemblement yo soit na ezaka ka kolobaki bango yo so ba prôner non violence c'était jamais eza ba plateforme totika rassemblement pembeni congolais nyos aza appelé ati ya libanga na yena reconstitution ya pays c'est-à-dire pour na récupérer la souveraineté ya mboka na biso il faut chaque congolais azala wana soki bomoni bo prôner action ya violence c'est-à-dire une action ya branche armée bozawa Congo est dominé na bazamba dans chaque province même Kinshasa wana c'est la capitale qui est dominée na zamba pour na nini boko toko créer ata eloko moko na capitale soki bomoni di DPS amemaka bino na nzela oyo ya no violence c'est-à-dire nous sommes des amorphes oyo eza argument non fondé nazongisi komaloba côté ya oyo lobaki ya Moïse Katumbi nazoba boyi Moïse Katumbi aza na plateforme ya G7 bino bango nyonso awa soki bozoloba Katumbi c'est un étranger aza na droit kozala wana soki ekomi kolela mbongo na ye Moïse Katumbi akomi congolais amemela bino minduki étranger nini akomemela bino minduki natuna bino nini bozolela étranger apesa bino minduki peuple congolais étranger apesa bino minduki ya nini soki bolingi bosise miele ya mbongo na ye Moïse Katumbi akomi congolais soki ekomi Moïse Katumbi asala démarche ya boye oyo Moïse akomi étranger oyo mbongo ya Katumbi eza ya bino si boluka mbongo na bino boza na bato oyo bayibaki mbongo ya koleka oyo ya Katumbi mbamba kombe ani kokia wasala na gouvernement awo na Katanga nde alekisi bino nyonso ona mokili boza wana bapapa na bino baza poto bozolia mbongo ya pamba boza na bakonte na bino bakote ya mercenaria etundi na diaspora mobima pourquoi bokosa démarche wana exemple oyo mpona nakenda nasala makambo ebele te nazopesa oyo nalobaki jour wana nayebisi bango mpona Christian Malanga c'est un jeune aza parmi ya jeune génération alobi ayebisi peuple congolais bapapa na biso baéchoué lelo mboka ezwama lelo na maboko ayebisi peuple congolais makambo oyo nazoloba boyokaki ye peut-être nga naza aventure nazosala na aventure te nazoza boya tovanda na se Congo ekozala récupéré te na moto moko il faut biso tozala place moko oyo Katumbi ndo bozozela Malanga azobenga bino nyonso boza awa kaka balobelumbe soki momoni politicien ye bobandi okende obeta bato ndo bokosala nini kana bazomona on est des voyous azomona toza bato ya pamba nde nayosi bino boyi kozelaka ye Félix amemela bino minduki moto nyonso congolais aza na droit ya kozwa minduki arécupere mboka na ye bino bozobetela Félix lumbelumba oyo bozobetela lumbelumba amemela bino manduki ya nini azokende aexplike bino likambo de place situation ndenge azotambola parti ndenge azokende aexplike bino makambo ezali bozobloke ye bolingi ye nini président oyo ya France oyo akoti awa c'est-à-dire aza ami na ye je crois ya bayebanaka na ye kala mais concorde na ndini apesi ayebisi bino basolo na président na Macron basolo leli nde nazoyebisa peuple congolais nous on est des profanes en politique nayebisaka yo chaque jour biso basoyi tolobaka boye ndeke oyo ya monoko molaye emitokolaka libumu yango moko ozo comprendre tozoloba mingi être humain faut oloba moke oyoka mingi nde moto Félix akenda na lisanga oyo bazoloba ni ngomba ya kotala Kongo ezokende boni
bamela bino compte rendu à la télé. Vous êtes malade. Ne vous allez pas, monsieur les journalistes. Vous n'avez pas regretté le peuple congolais. Bamando bamela bino na ba flette na bino, ba pesa bino ba compte rendu. Nazolo ba boye chaque congolais. Bobi misa ba cravate na kingo. Na si tu biso ba bazo sala politique na internet o ya biso ya YouTube. To soki la kaka na YouTube ete. Oye comme temps ya opération ya terrain. To continue monsieur. OK, merci à toi Shaban Idimo na zone Fizi parce que tu bataki masura tu bataki le karaté les 14 mai dans quelques jours le 17 mai Hippolyte Kanambe na groupe d'occupation comme ça la fête va préparer fête ya occupation 20 ans na bango ba occuper Congo au ba Congolais parce que quelqu'un a dit ça Shaban Idimo na zone Fizi préparation à fête ya indépendance c'est comment pour le cas en mémoire baba na mupepe fête les qui ndenge le bas de Boujala que ba fête la fête na indépendance étrange na mupepe mais fête ya occupation en tout cas on préparer pendant so que si batem ba rwanda za tata Kinshasa yoko lubanisha bade Idimo na zone Fizi na oye monsieur le journaliste oye nde bozana bobangi soki boyoki si bataweza na Kinshasa ozomona bambumbu na bino omoni soki Lyon nkoyi azobeta mbela na zamba soki abeti mbela oyokaka ta na basahani eza na bandako eshikakela puse nkoyi azoda bino bosi bozwi ba rwande wana bazala neti nkoyi omoni yo babata yo zolo bawana soki ekoti na mitu ya bakongole surtout bino bakongole ya bloc west oyo bozolo baloba mingi boyokaka baswahili baganga na mingi na bakreno oyo puse bayebi nini la guerre c'est quoi baza wana baza na se bazo résoudre problème na ebisi bino na si epesi mbela mopepe mususu ekobima na est na bloc west bino soki boyoki bapata yo wana bobandi Shabani idi tolanda kuna ye mwana ala baba de anjima biganeza bobandi omona ke soki bayo babolobi ba Rwanda bazana babata yo boyina boye bazo sala boyina boye yondo oza bokomi kokubanga oyo bobanga ni bobangi ya nini koleka bino population na lobi na fête oyo ndeko azolo bawana na répondre question wana puisque journaliste a tenu une question il fallait répondre c'est son droit oyo eza droit ya presse de mon côté question wana eza na tina te toyeke c'est un groupe de bandits groupe des envahisseurs groupe des occupants groupe des antivaleurs nde bazo fêter puisque bazo mona ke peuple oyo eza na miso na bango c'est un peuple amorphe il fallait to nyatela bango na mutu mete fikare nyata toleka o ba musicien baloba de la forêt omoni papa fait toi les osala maboza bayuma bayibo za bato ya nzala na lobi ba mususu bakolia poison ebele na fête wana oyo fête eza organisée pour na bino bodi ya poison pusi bayibi bino boza bato ya nzala lokoso ya kolia bato oyo bazana nzala oyo eza na kota na mipua ndena ko ebisa peuple congolais fête na bango oyo anniversaire ya bango ya boyama kolanda yango te bomona ke eloko wana eza te na ndo nyonso wana ndenge journaliste azolo bana ce sont la distraction tokota na makambo wana ko distraire biso te bato oyo bayebi bazo vanda na se pona uzwa solution ya Congo bazali bo banda ozela ke ba banda opesa bino ba compte rendu na bino bato bozo sala misala ya lumbe bo continuer na ba lumbe na bino wana bokoyo mona bato ya pamba nazokanisa bato oyo batiaka papa Etienne na cercueil periode wana bazaki omona soni place papa Etienne akomisi bino na oyo situation bozomona wana oyo bozolo bake ba accord oyo papa oyo no bandi oyo azosala ya Rwanda oyo nani Kanambe mwana ya Marceline makambo ya azosala makambo nyonso azosala puisque ayebi peuple nini azosalela yango na oyo nyonso azosala kaka eza distraction ndeko oyo asi asimba bina motambo nde nazoyoyisa bino bokita bomata badosie nyonso ya koboba bato moto ata bamindele bolobaka basalisaka moto bamindele basi bamoni soni na bino tozoloba ke mindele bakoyede biso te bamindele bakoyede biso te eza neti concours na bango bakoparticipe na makambo oyo tozosala effort tozosala eza effort ya munene botika ba oyo bazosala ya bato lumbe bato oyo bazosala affaire na diaspora baza ebele bakoyopesa bino compte rendu te
na bino bo continuer boko ka soni bo mimaki papa Etienne na Marseille mais place auto koma ki na eloko oyo bato nyo mususu bandi déjà bazo apprécier na ndenge akoma na simba na mutu ya basango eloko basango basali monsieur bino na monsieur frère nazo ko sabino oyo nyonso kanambe azo sala distraction na groupe oyo ba congolais kolanda bato wana te biso to mi focuser na situation ya ndenge to ko récupérer mboka na biso voilà ni na ngena na répondre na merci à toi Shabani Idimo na zone Fizi fait que ça Michel Palasso docteur médecin monnaie na kati États-Unis docteur Michel Palasso tous en rendez-vous na ye émission en kafu le point sur les bas sur l'été yona no pesa histoire parce que tout le monde a mwambe moko kuna boye comme les Zakari ngana kuta na kanambe ngana so na kanambe ngana ipsi kanambe bomela suka kanamba à la consultation kanamba à consulter te kanamba de kota cheka na ete alobeli ete mais kananga na grand prêtre kana danza ko saka bakino kino na ipsi président de Kabila a nommé Boye a nommé Félix et l'autre côté mais les loyo to kubana ko émission aux les points sur les i les barres sur les t to yeba nani azala na to kubana ba docteur Michel Palasso ça synthèse ya oyo makambolobi peuple congolais peut-être boza la batu ya kolala te bayebisa kanambe a nommé Félix unilatéralement na mwemba kanambe azaki moto ya konommé Félix azaki nommé na accord ya le 31 na ndiko monaki ke Félix ndenge ye kanambe amoni ndenge abafuaki nani accord ya le 31 ya basango c'est-à-dire place ya Félix ezate na Félix ba démarche azaki osala Félix azaki osala ke kanambe a nommé azako kende na ndenge pla ya chose ya accord ndenge elobi nde makambo ezaki wana eloko mosusu na lingai naloba nde nazoyebisa bino bato bozosala lumbe bozo mikosa omoni lumbe oyo bozosala bozo mikosa tala nani lumbala tala soni lumbala zwe nani alobaki makambo ya mingi ya pamba azofinga Félix azofinga batotel azofinga afinga na biso babala ngando afinga ba mama na biso biso bala kimbaseke tozabo ina bo etala akendaki liste ebimaki omuni ne basalaki oyebaki dosi wana ngana na ndaki na Top Congo ezaki Top Congo ne ba expliquer yango soki na bosani ezaki Top Congo lumbala akotaki na ba mission azo négocier za na poste côté ya ba mdeko na yeba movansi wana oiva côté ya ba mwembe ya majorité ba bloquer ye côté ya groupe akendaki na yango ba bloquer ye kanambe alobaki ye akozu ata poste ya ministère te groupe ya mwembe balobi bongo abaki ndaki o négocier bati ya mwasi na ye kokoti za dossier ya mwasi na ye baboyi nde aza na soni bokomona ye ata jour moko na media lisusu te bokoyoka akobima akoya kukuta bana ya poto oyo baorganizaka batipoi na ye lisusu oyo baaveugle oyo bato ya kosalela bato lumbe oyo bato oyo olenga kwe na koloba ye te c'était na antivaleur oyo aza kaka bongo ayiba mbongo kote ya 1+4 période azaki ministre olenga nkoi toza na jipe ya papa nani Fredi Matungulu nde Fredi Matungulu yes jipe ya papa Fredi Matungulu eza na ANR tililo Martin Fayulu Matungulu aza mwembe ne kote na bangwana papa Martin Fayulu ezali jour moko azaki organiser soki batracte soki ezaki rassembler bato nini koloba voyou wana c'est un voyou pardon monsieur congolais biso toza émission na biso emesana te kofinga bo pardonner nga na koloba kombo ya voyou wana moto oyo c'est-à-dire c'est un antivaleur aza moto moko tokoloba na émission ya balanga tote voilà ndena ndialo mais na rassemblement ce que c'est dirigé la fête c'est que na Pierre Lumbi na Martin Fayulu c'est trois personnes pourquoi tu peux ça confesse na attends Martin Fayulu qui a dirigé le CSA wana l'histoire c'est ça ya nani monsieur le journaliste ko créer confusion na peuple congolais parce que Martin Fayulu monsieur Yuka ça muto occupé par ça respecter yokanga très bien yoko bino ba journaliste ndo bo créer ka confusion na mito ya peuple na lingina na longola bi makambo nyos o na mutu na yo ka journaliste na yo bi oza tester ozo tester nga na sanza na ko sanza ko yokanga très bien yo zolo bakie place wana pona ni bako tikila papa nani Martin Fayulu bazoze la groupe na bango eza oyo
accord ya le 31 oh ya basango oyo voilà il faut qu'il y ait la qualité que la quantité qualité des accords très important yo ko kende nazando oyo somba loso oyo bachino bazo sala biso ya plastique puisque batie yango na $10 ok notika qualité première qualité zo somba na $25 qualité otoza na yango nde yo otangi awa papa matungulu nani Martin Fayulu matungulu te aza mwembe Martin Fayulu na Pierre Lumbi na Félix na ba mususu wana baza na papa Vwemba baza toujours wana makonyo so wana o wana totika na qualité eloko nini eza na ko yebisa pepe congolais bo banda okende na groupe ya masse ya bato la base chaque jour ezaka aveugle na ndebo monaki wana oyo papa était na azaki yebisa bino la balade des chauves bato wana basuki mabandi etundi mabandi ebimi masuki etundi na mitu biso tokotika na bamoki wana na groupe oyo ya moke kokotisa biso na victoire finale nakosa bino tomata tokita oyo ozomona Félix azotambola ya pamba na yebisi peuple congolais boyoka bamedia bino ya bainternet oyo bazofinga Félix oyo azolela baposte papa na ye azovana na ndako azovana na place ya malili oyo ce sont des idiots oyo les amorphes bayebi nini oyo nini ezoleka na Congo na moto nyonso oyo azoya a répondre nga asalela nga émission puisque namona papa Joël Konde basalela ye émission na mama mwasi moko puisque azalaki soki alobaki bato nini na Europe bo makambo ya boyi eloko nazoyebisa bino boyi oyo nyonso akoyoka mabe a répondre biso mina na kati ya balanga donc ashaba nini azoluba mwana ya est na yebi biso tokomema mouvement oyo ekomema bino na rai likambo oyo akolobake bo bando finga bato oyo bazotambola bazosala bademarshe ya mboka o Félix ebembe ya papa na ye eza na ndako ya zolela baposte Félix azolela baposte te baza na bademarshe baluka voies moyen place ndenge tokomema mboka na ndenge oyo moto asiriki ba Félix bazomema mboka place ya mabe asala groupe ya bamilitaire na ye bakota na zamba ba ex-phase baza libanda bao bazalaki bapolisier bagendarme baza partout soki oza na makanisi na yo kolekte bato wana tokopesa yo sali congolais nyonso oyo akosala mouvement nyonso oyo eza na objectif ya kolibere mboka on est là pour les soutenir voilà les situations wana me makambo oyo na bino ya balumbelumbe nazozela bosalela lumbala lumbelumbe puise lumbala amake pose akokuta bino na poto lisusu na akosalela bino baconférence tomona bino bato ya makasi ya lumbelumbe soki bokosalela yo lumbelumbe puise bozana bato oyo bobangaka puise bomoni lumbala c'est un délinquant moto oyo aza na adolescence eza prolongé bato neni ba Félix bakola na baéducation omoni Félix bobloke ye na balumbelumbe na bino aforce te atika na kosala eza conférence de presse ezaki nini batika yango bakende kosala te puisque ce sont déjà éduqués nde na ngana yebisa bino na mokusa. Ok, merci à toi Chabani Idimo na zone Fizi na tolandi bamwembe kana bashoko babandi ya propagande na bango ya référendum. Est-ce que les Congolais sont-ils prêts à accepter les référendums? Sinon, quel effort qu'on peut faire pour stopper cette vague, cette monarchie de l'hypolitique des Mouembe, des Choko qui vous appelez Joseph Kabila? Bon, est-ce qu'on va accepter le référendum ou le politique ou ma colocota pour la Mouembe, la propagande? Référendum, mais mal. Si vous appelez pour accepter, vous stopper en dégaine, vous avez moyen. N'a répondu à la référendum, oui, bandaki les dotés. Au référendum, mais bandaki les dotés. Je crois en 2015. Balinga va monter le référendum, va quitter. Mais ça peut passer à référendum. Pour ça, quand c'est émission, vous participez au lobby. Bazalaka kaka bongo. Bazalaka kaka bongo na référendum na bango. Oyo ba référendum eza ya sika te. Ba piège mingi basi basali. Na ko tu na bino question peuple congolais. Soki Kanambe azaki moto aza ya makasi. Oyo permanence ya IDPS. Eza eloko moko eza wana te. Eza kaka bato batelemaka wana. Bango bazoboma bato ya ono. Tout ça, quand c'est une mission, c'est état d'esprit. C'est état d'esprit. Chabani Idimo na zone Fizi donc ndenge zalaka téléphone ebeng tabengaki boto sur la cima
En tout cas, pas excusez, M. Chaban, il dit question vous allez boire. Les Congolais sont-ils prêts à accepter les référendums ou bien accepter que les politiques canadiens c'est moins de voyous, de chocos, de monarchie parce qu'ils sont prêts à modifier, à faire à partir de la référendum, afin que les politiques canadiens puissent rester éternellement. Au Chaban. Peuple congolais au question au tuningai awa. Peuple congolais aboya kanambe kala. Mais quand on a pouvoir boya boza makelele. Il y a petit calèche avant la caravane passe. Aboya ba oyo ba bandi baza na poto o bazo sala effort moko te. Ba congolais baza na 20 ba congolais baza na terrain bazo zula so bazo luka solution ya mboka. O nazo ko répondre yo. Peuple congolais aboya kanambe depuis quand? Kanambe il est tenté de s'imposer mais azo kene place mon côté. Azo tout. On s'est s'enrichir, il s'en Maréchal a ça combien? Si à Kendane timboa. Mais pour qui politique la politique on ça. Mais bon, on va na eto zo la polémique était. O situation to na ngo exact très simple ko la situation maréchal. Vous comprenez? Maréchal azaki moto azaki béton. Ba o nyoso zo mona o bazo mema bango awo. O eza makambo to yebaka bazo kinna mopepe. Peuple congolais aza digne à kondima référendum te. Okay. Na peuple congolais aza awa koyebisa bino ke biso to ko bloquer na nzela boye to na nzela boye. Oye baturu nyoso zo mona batu o nazo yebisa o bazo bundela Congo. Bokoyoka ni bazo sa. Oyo ngana fe na papa Claude Balenga ndo to za awa. Oyo tanto zo de kisawa ezata ya pamba te. To yebi ni to zo sala. Na ba oyo bazo vandela lumbe. Ba continuer na lumbe na bango. Voilà na zo ba bongo. Peuple congolais il est déterminé. Peuple congolais a joué peuple congolais. Tala nde ozoro ba bataillon papa lobakia papa journaliste o ba komina kisasa ba koya na fête soki ali 17. Bato o bazalaka chaque année bazaka na boka biso. Ba kitona wana place ya ba formation militaire na biso ya kala Mobutu. Nyoso nde bazo occuper place wana. Mais peuple congolais ozomona kaka bato ya IDPS tous ces jeunes là bazo yakaka chaque jour place wana. Malgré ce théâtre, n'a pas de bazo bomba. Si nous avons comme on a que peuple congolais est déterminé. Oyo makelele nyozo so malibanda, libanda zana bato oyo bazo sala misala. Ata tozo ke na ba marche ba mususu ba kenda kaka, akenda kaka na groupe ayebi nini likabazo sala. Mais soki ba aventurer ba yende bazo approcher bango baba ndo yoka lilobani bazo. Na moto nyoso oyo azomema na sentiment. Na yebisi bino likamu mususu ya Moïse Katumbi. Soki moye bokomi makambo ya kosuma minduki Moïse Katumbi akomi congolais. Soki Moïse Katumbi alingia sala choboye Moïse Katumbi akomi étranger. Oyo Katumbi nde azana mbongo ya bato nyoso basala na Mobutu bazali banda na ndenge oyo bazotinda bo banda obeta bato pamba. Bazovanda nase bazotinda kanga bino bo kende obeta bato bazosala misala. Sibabu misambongo na bango esala makambo awa libanda bazana ba connaissance ebele oyo basala kakala. Ba régime nyoso ezawana. Voilà les gens qui ont été na bino na mokusu. Chaban il dit mon azon fils na mo ça so signe déjà to comment que mais émission comment chuter déjà de émission za rande ma Chaban il m'a mesé belle mais émission za rande za ngonga na mo konzi pas comme la autre mais là déjà biso kuna aller bola ski mettre les bases badi banga te casser président ils ont quoi nga to za ko sila ka bino Chaban il dit mon azon fils to mona ki mwembe ya kamere bakende ki akasala ki ba tourner to mona ki mwembe ya kamere bakei ba encore na bango ya Kanchat ya ligne ya Kojo mwembe kamera pesa ki politique na babeki bakei na Saint-Sylvestre balongola Corneille Nanga mwembe kamera a soutenir Corneille Nanga mwembe kamera tenté ba chance ba gouvernement surtout a zuté le mwembe kamera Vital Kamera azongelio akomi azongi su kobondi na Nanga apesa biso calendrier électoral ou juste il se manque de qui mwembe ya kamera ngana zo regretter mituna journaliste surtout nanga peuple congolais il fallait na bando lembula bino boyo kanini nini na ko répondre la question azo tunanga a tourner parcours ya Kamere chaque jour ayeba ka c'est un kabiliste Kamere na kabila bazana mariage yo bakotika na te Kamere azo sala soki ba propagande na ye ayebi ndo ta na bango coup d'état basali o ya bakor ya 31 de 31 ya Saint-Sylvestre période akendaki côté ya lingomba na ya Kojo aibisa peuple congolais a stopaki makila etika utanga sawa bakendi kuna makambo esili kozonga bamonaki ke forum na bango basalaki ezaki ya malongate oyo ya Kanchat bazongoli oyo ya basango kokoma na likamba basango ba bloquer yango oyo journaliste azotuna ngali loba wana oyo yende ya protéger kanambe a protéger na enanga konene nanga na kanambe baza bato moko
eloko oyo basali nazo bisa pe congolais oyo eza coup d'état makambo nyonso kamere na kanambe na bainanga bakosala etali biso te oyo etali biso mpona nini mpo to bloke bango nde likambo oyo biso toza nango likambo nyonso bazosala na za distraction ya kogele temps bazogele temps nde problème na bango temps ezala babanda oprofite temps ekendekende malembe ti na bataille ya baomela na pouvoir boyebi ke baza na régime ya umelacratie voilà nde bongo oyo soki moto nyonso akotuna yo peuple congolais likambo ya kamere ya Corneille Nangaa na ba Bruno Tshibala wana na baolenga nkoi bato oyo bakomi na axe mosusu oyo axe nyonso oyo peuple congolais azokombattre nde likambo tozoloba biso problème na biso tozotala likambo ya raso côté oyo totikali oyo atuni nga boye bato nyonso bakili c'est tout à fait normal il faut totikala na qualité ou bien kozala na quantité bakantité wana kokuta malala ya kopolariza na kati wana malala oyo réalisé atata ezala ekomana na nani qu'est-ce que je peux dire ebela c'est-à-dire ezala produit moko ya oyo kozala malonga babema bango na marché ba oyo eza malala ya kopola yango nyonso wana soki bazoloba kote wana oyo eza distraction tozwa temps mingi te na likambo ya wana likambo na biso eza rasopo ezodirige nani Félix Tshisekedi nani professeur nani Martin Fayulu nde kote tozali biso na ba Pierre Lumbi na papa Vwemba le reste là etali biso te na omoni kote oyo bakozala na pesi bino lelo peuple congolais oyo chef ya gouvernement ou formateur ya gouvernement oyo azomibenga formateur nani Bruno Tshibala akozala na soro ya Sami Badibanga promesati est-ce que biso tozana bandeko nanga babembe baza pembeni ya kanambe te oyiba ngo te oyo kuzaza nani okobota mwana okobota motema na ete ni monsieur congolais oyo likambo azoyebisanga soki ataza nani ya Félix oyo etali biso te moto na moto aza na ta na ye ndenge azomikotisa na libulu ye moko ok shabani idimona fils abatolekana na ngila obeta ndenge Salomon Skadela alinga alobaka alinga obeta mwa langila banini mais président izokanga pa ko sepia na langila na mama Dora mais shabani idimona ya zone fils na moni tweet ya Moïse Katumbi a tweeté selon émission de ça pasteur Joël Kone Moïse Katumbi a tweeté le dire non aza distraction te azobundela Congo et puis tweet né alandi sur tweet né a tenga ndenge alobi na selon mama papa ndenge atei papa lobi boy donc on va attendre tweet à Moïse Katumbi le pouvoir tweet à Moïse Katumbi le pouvoir ne doit pas faire peur de la tête mais oblige l'humilité pour une RDC meilleure. Bien sûr. Donc Moïse a traduit au papa Lobaki, Moïse Katumbi a tweeté na tweeté le boni au koloba lelo. Ndema kambo ngana yo tozoloba awa. Oba mituna ozo poser question. Ezao que c'est similaire na likambo ozo. On a tweeté Moïse Katumbi. Na tweeté Moïse Katumbi. C'est tout à fait normal. Biso tozana besoin ya état de droit. Ba Moïse Katumbi na biso na ba biso ba to équipe ba na ndo tosa awa. Tozobundela état de droit. Tokoninga ke pouvoir o ezana maboka bato eza etonda makila bato oyo bazobi imposer na pouvoir par force pouvoir pouvoir eza emana na peuple voilà le pouvoir de la démocratie biso c'est démocratie nde tozolela alternance eza na mboka na biso ezala kaka chaque président babeta masasi akufa biso tolingi wana te me bango nde babanti bale bazoluka yango wana voilà nde twita yo ozoloba awa mboka biso ye alobi aza na droite ya distraction te ndenge aza libanda azotambola ayebi nini azosala mpo na mboka c'est tout à fait clair azoloba makambo ya solo oyo makambo nyonso oyo ezosalama wana eza distraction peuple congolais c'est-à-dire alanda yango te ye aza na droit ya bapolémike te c'est-à-dire bozolinga ke ye nani Moïse abanda chaque fois abima na media ayebisa bino peuple congolais biso tokosala bato oyo tokoba bato oyo tokobanda ofinga bamana bango te il y a un sala biloko ya malonga na éducation ya botama na yango voilà ni na répondre na mokusa pour na Twitter wana OK Shabani il y a pas besoin ka demo mais ndemo ka bon Shabani idimona ya zone Fizi tokumna suka émission na biso Shabani idiabeta langela tuzaka émission balanga ndo donc vendredi prochain toza na Canada et pas tokutana Elliot Mondobe
tout le monde va establish la biso histoire ou la biso to yebi to ba question na biso pour poser ba question to kozana fourmi rouge to kozana ba badjo to kozana papi basambi Bishop Kakolo to na Canada les amis de Moïse Katumba to ko ça moi tourner mon na Canada o azali déjà prêt bo ça déjà ba numéro de téléphone ba yanga me kozala wana la question to benga na to solo la to ba ndenge ni oyo to ko défendre mboka c'est pas dit seulement que o défendre mboka na makambo surtout la politique et la musique mais d'une manière ou d'une autre ni oyo ça la place aux alliés donc les politiques les barres sur le thé tout le baba vérité OK ba ba yembi chabani moi na zone idi porte-parole à mai makile papa Etienne Tshisekedi beta na langila eloko na kuyibisa na kuloba na soina zo pesa peuple congolais likambo na zo yibisa bino bato bozana kinga na landaki ba mama oyo bazaki okinde ba mama ya ile pesa bami sangisi bakina permanence buzi bazo comprendre que un pays bato bakutama na mboka na bango bazala séquestré na ndako bazana maya komelate bazana eloko ya kolia te bazana kopena mona c'est l'habitude ya gouvernement bien sûr ndeto zoloba otamo na semi ekoyi banaki mona semi asali menace yoza aza moto na bango o ba bibeli bango kona yesu ezai ba 3 millions de dollars so combien ndenge alobaka bato ya IDPS baza wana na permanence na bango bazokanisa nini ba ndenge nini bakunda papa na bango na ba continuer na liti mais bato baza séquestré ba mama bazokende ba beta ba mama ba lacrymogène ba fimbo ba makofi ko boto la basake na bango na ba phone na bango mes chers congolais babino bakino boza wana nena zo bisa bino chaque fois kolanda makambo ya bapaya te oke mopaya azalaki na permanence te oyo tozoka ba rwandais o bazoka mboka epai na biso toujours ba congolais nde bazopeta bato na bango na nde bazobotola basaki na bango puisque ba rwandais baza na nzala te baza na mbongo ya kitoko bakoyo botola sake na permanence bato ya nzala olilo kendo botola olive lembe mwasi oyo azoli ya mbongo na bino bozo kondo botola basaki ya ba mama oyo bazolela libération ya ba famille na bango bazwa atama ya komena botika bango peuple congolais mo pepe koya oyo bolobaka oto bandotika o bandeko na biso kotika te omoni moto azana uniforme peuple congolais boma kolanda makambo ya étranger te oyo nazo ebisa bino ba peuple congolais bazonyo kola biso basa na ko nde bazosala ngo na nko par rapport au bandole la o mindele bazosala boy est-ce que bozo mona mundele na permanence wana bozo mona rwandais na permanence wana to burundi to ni to uganda tala ba mama nde bazole na lobi ba mama ba âge ba 80 ba 75 ans nde bazole la permanence bazobeta bango ba sel fo des okindi nde nazobisa bino boy peuple congolais koyokela maona nayokaki soki nani oyo soda akufaki na police na bango babomaki na ngo babomaki ye abomaki moto azaki na prison centrale nde nayokaki bongo azaki na prison centrale na biso babenga nini na makala moto wana akufi bozomemela biso ba Twitter bozomemela biso ba information ya nyama wana akufi bandeko na yende basilisa bakende na groupe na bango wana kanyama oyo na yebisaka na émission ya balanga jour wana eza na ndeko moko a partir ya Afrique du Sud oh tala petit frère ya kanyama alobaki bona boy balobi jipe wana kanyama nda aza na opération lisusu bazakolo bana na laki na ndeko na biso na siko petit frère ya libre ko yebisa batu teke no kanyama matasa oyo petit ya kanyama okoyoka nga o répondre nga na mission oyo osalaka émission ozoesa peuple congolais kanyama za boye na boye alobaki ba rwandais boye na boye lelo oyebisi banani o ba mama bazobeta na permanence ile pesa lancer voice mususu de nazo bisabilo wa congolais bozawa na ife soki ndeko ya kanyama wana asunga kayo na mike a partir ya Afrique du Sud ototindi la biso makambo ya ko distraire biso na lobi boye soki kanyama akufa na bandeko na ekuna militaire nyoso ya Congo oyo azosala mabe oyo azonyokola peuple soki akufi etali biso te puisque soki tozaki na ba militaire oyo bazana mutu tozana ba militaire ebele bazana commandement bakoki batana minduki ya pamba oyo zana ba cartouche bakina samba ravitaillement ekozala ka ba cartouche komona nani ase akota na samba bango tu bazotambola na bajipe na kimi soki ase azui problème na kanambe alingi remplacer na mutu mususu bino nde bokomi
les avocats des diables. Vous allez voir vidéo. Vous allez voir vidéo, biso to au distraire le peuple congolais. Pour la kanyama. Wana esuke la wana. Congolais nyoso ya soda ya kukufa. Biso tozana ba militaire misato oyo na yebi oyo bakufeli mboka. Soki mibale. Tozana general nani? Bumba. Non, Bumba te. Oyo ndeko na biso wapesa poazo kenda kufela na Afrique. On a di Bauma. Ne Bauma te. Tozana ndala oyo babuma na est. Oyo babuma na. Soda wana toyebi. Ndala babuma na Roger Lumbala. Oyo ne toyebi ke soda na biso tokolela akobima na mutu na biso te. Puisque asunga population ya Nord Kivu maete. Ti lelo bazolela ye. Roger Lumbala babuma. Mosusu oyo azalaki nani azalaki militaire ya Mobutu ya kala. Général Bumba. Non, Bumba te. Oyo akufa na este bapesa ye poison na Kisasa akende okufa na Afrique du Sud. Bauma te ya sababu tole kaka. Batonga wana nde tokolela biso. Bona boki tutate. Nde tokolela wana kitu tasana bomo kitu takufite. Okay. Tuzo sasa na Allemagne zovana na wana. Okay. Nde bomo. Nde makambo tozolo ba awo. Batu ba militaire wana obazo wela mboka nde tokondi mabiso. Mebe bandi nyoso oyo komemela biso makambo wana. Wandugu wa Swahili na watata kuwajulisha kitu kidogo. Emission tuko tunafanya hapa ni kwa kuwa kuna waamsha. Adui mwenye tuko naye huyu kijana wa Kinyarwanda nani Joseph Kabila. Mwenye anajiita Joseph Kabila. Msiogope hata kitu. Diktatiri ya Mobutu ilikuwa diktatiri de fait. Na yeye benyiko naendelea na uwa ataua benye batabakia uwai batarikipere mwingine. Maneno nyiko hapa msifatane na hiyo yote ya wakina Bruno Chibala iko distraction. Na mtu wote mwenye nafatana na wakina Katumbi, mwenye nafatana na Felix, mwenye nafatana na Pierre Lumbi na wakina Vwemba na wakina nani Martin Fayulu, bale ndo batu banabakia wanakamata kitu kumkono. Leo babiana bako Bulaya kama ni bangi iko mkichwa kama ni kitu gani hatujui ni shida gani. Ni mamenase kufuata batu wenye bako wanafanya kazi. Na vile vitu visibaangalie. Mwemba ache tu baikale mamenase. Batu beba naletaka mabadiliko muinchi wanakuwa ni batu badogo tu. Na partir ya bale batu badogo ndo bataleta changement. Benye upigania Kongo bako. Na huyu mtu tutafatana naye kila mtoto wa province yote ya Kongo kwenye iko. Awe mtu wa Bakongo, awe mtu wa Bandundu, awe wa Equateur, awe mwenye alizaliwa mkinshasa mkapitali, awe wa Kasai zote mbili oriental na occidental, awe wa Katanga, akuwe kutoa kwetu kukivu ya zamani, notama Sud Kivu na Nord Kivu na Manyema. Aba batu mjiulize, kila mtu awe conscient na vitu yenyewe nafanya. Na kila mtu apporter construction ya mwingine yetu na yeye a déposer di jiwe lake. C'est-à-dire mko mna partager ma émission pour que iwe na éveiller batu. Batu ba mingi bako mugiza bako nadanganywa. Ndio niko nabaambia. Tuwe sire mwingine yetu tarekipere tu. Nikiwaza niliwaambia ile siku mwe mnajua problème ya udongo. Udongo ni kitu kikubwa sana. Mungu yeye peke alionaga udongo ni kitu kiko très important mu maisha. Adamu baba yetu, babu yetu, Mwenyezi Mungu alimfanya na udongo. C'est-à-dire alionyesha kama udongo ni kitu kimoja kiko na valere sana mdunia. Na ndio maana anasema vitabu vyake binadamu hastahili kupoteza hata santimetre ngapi ya udongo wake. Na ndio Mungu apreza avare kucreate Adamu mu udongo. Akasema kila mtu anafaa kubakia mparti ya udongo ili baweka hapa. Na kila mtu anajua kwao. Leo hatutakuja kuitika mtu haya atuharibishie atupeleke udongo na sisi tuko tunaona. Na ndo mtu wote mwenye atawakia na mambo ya ujinga kwa kiko naangalia vitu gisi biko naenda kazi yake. Hivi leo vitu kama bapangai mkongo. Place yote imeshaenda. Ukishaona kama mko infiltré manake kwa appareil de l'etat yote mnajiita hii ndio serikali. C'est-à-dire kitu hiki kinasimamia mwingine. Pale hatuna nafasi tena. Na ndo tuyue gisi tutatoka muhimu tena. Na bientôt tutatoka ndani. Msidanganyike na huyu ndugu yetu wewe unaokuweka pale mko unadanganyiwa kuongea kwa sana. Hakuna hata Mnyarwanda mwiko naongea ni ndugu yetu ndio kanaongea kututukana, kutuambia sisi ni walevi, sisi ni wavutabangi. Hiyo msiache msifuatane nao. Muachane tu navyo hivyo, mubaone medite yetu iendelee.
jana hapa banaenda kushambulia batu kwa ofisi ya IDPS mkinshasa. Banafungia batu mu ofisi muda wa 24 heures. Batu habana maji ya kunywa, habana chakula. Ba mama ndo wajimobilize mkinshasa mzima. Banaenda kujimobilize, banataka kwenda kulibere bale batu wanafungiwa mnyumba. Hakikisi balipigwa, baliibiwa masaki yabo, ma cell phone zilipelekwa. Angalia sasa beba na bapiga. Ni bakongomani basoda ba kikongomani, hakuna mnyarwanda hata umoja wala mzungu. Na ndio niko nabaambia. Soda wa mkongomani wote kwenye mnaona. Kama mko na maekate vunje shingo, fichike maiti, tupe mpori. Juu abo ndo baadui ba kwanza ndo banasaidia adui kutumenase si. Ukiangalia mkinshasa wako na uwa watu. Benye ba watu makasai, benye na watu Beni. Ni ba militari wa Kongomani ndo bako natiwa mbele. Mkinshasa hakuna mtusi umeko natembea mnikwenda kuua watu. Hao beba naitwa wa polisi wako naiba masaki ya watu, kupiga ba mama, kuwapia malazi manani magazi lacrimogene. Ni toujours les Congolais. Na ndo movement yeta kuya hapana kuonea mkongomani huruma. Adui wa Kongole ni Kongole ye peke ndo adui wa kwanza. Hiyo ndio kitu tunafaa tujue. Naishia pale. Ok, merci à trop Shaban Idimon à la zone physique. Maman Konji, ça a signé déjà. Tout comme que déjà on a fait émission la biso mais tout le monde qui non bakasaye. Na kasai baso ba Congolais, baso ba Congolais butumoi, tout le monde a quand même bakatangé banan basanga quand même indépendance. Mais bakasaye baso bakasaye, les Kasaïens baso soutenir toujours les politiques kanambe. Les Kasaïens baso toujours là pour soutenir occupation. Na éviter ce qui tosa ce qui a solo qui besoin de la mboka bakasayen ce qui a solo qui besoin de la mboka vraiment et ça la bien pour démissionner pour le mboka parce que ba ndona ba kufi ya trop. Alors pour te clôturer émission na biso Shaban Idimon na zone Fizi pour te parler mai na lingina répondre na mutu na nani oyo azo développer pour na bakasai eza bakasai ne bazo boma bande kona bangote ce sont des traîtres kasayen. OK. Na biso tolingi ba traite kasai batika la kaka na bloc wana tolingi de mission ya moto moko te, il faut qu'il reste là-bas. Ba kasai ba kobundira kasai bazali na lelo baza na terrain na lobi ba kozala na terrain kasai ata moto moko te kasai azobo mandeko na yete eza kasai traite ndo azobo mandeko na yi ba o nyoso ba traite baza na liste ya biso ba congolais te peuple congolais boyo ka ba kasai na image ya mabete ba kasai bazobo mandeko na bangote ce sont des kasai traîtres. Oye bazo sala ba intérêt na bango personnel ba mubuna mabuna bango baba ndogo mabakasai ba nikuna bango. Voilà nene ningina pena na pesa éclairage na likambo wana journaliste za kulu. OK, merci à toi Shaban Idimon à la zone Fizi, merci à toi au tout à 8 ans pour la émission Banyanga ndo za ile parti na Congo Kinshasa, Congo Flash pa ya Denzel Kinshasa, na Congo Lokito, Congo ya Lobby et pas à John Image TV. En tout cas vraiment ils allaient pour na Congo, ils allaient aider aux monde soit des autres là tout comme va comédie pas na bino, tout le monde va théâtre, mais ils allaient un jour la vérité finira par triompher. Vérité tout ba na on sa théâtre na ba ko baza ko bondela mboka mais tiki tout bondela mboka bazali belé to kozala pena na Freddy Famba to zana pasteur Joël Konde avant que le Canada vendredi donc to bondela toujours mboka. Merci à toi na mission Balianga ndo to zana confesser bisa Balianga ndo to ko répéter mo le sous soko yebiki o ko politique té parce que ezala la politique té na musique té na église té pour congolais ça ka pasteur as un musicien c'est la politique non. Et ça peine à battre, ou il va dire Congo, il y a plus exemple le docteur Michel Palasso, à chaque fois que vous Congo, on a côté, ça s'appelle Congo, médecin. D'accord, ça m'a dit aux États-Unis, tu écoutes un aïe, tu vas abandonner l'histoire, tu vas comme médecin, tu vas aller et tu vas tourner ou on a l'aéroport, tu vas tourner, et ça la politique était meilleure, on connaît surtout que vous la paix beaucoup de manière d'une autre. Lingata bat, mais balé ça baïba. Qu'est-ce que tu fais encore au sala? Vous contribuez dans beaucoup de gens. Tant que nous, Baliangando, tu bimia déjà tu sommes dans beaucoup de biso micro na biso ma Cameroun surtout tout temps la partout ba Shaban Idimon dans zone Fizi porte-parole à Maïma za ko ba pasteur John Konde ba za belé ba Freddy Famba donc ba za ba zo bundela mo yo tango zali na comme on papa battu la $20 $10 au final à nos bateaux ba zo bundela Congo félicitations mais na souka tu retournes avec AP ça na tout na question wana VKP c'est tout na un journal ba au théâtre na la ba bundela mboka. Claude de Moutima de Moussa Banyangando, Awanda pour Shaban Idimon dans la zone Fizi, porte-parole à Maï. Merci à toi Shaban Idimon dans la zone Fizi. Au moment où nous avons besoin de se disposer pour le Congo, au tabac critiqué, mais les chiens à bois, la caravane passe. À tabac, on a toujours un comédien, tout ça, théâtre, le courrier, banana, ça va
baosa ba théâtre na baza ba acteur à film na ba baza ba observateur tozana banda côté nano totinda ata na créer oya ko kuma na tableau te na tableau na bitakula tozata na banda ko place ya kolala te oyi tali nzambe da yebi ozola nanda ko kukufa ozola libanda ko kufa mais objectif na biso to atteindre objectif na biso ko récupérer Congo omoni ba mindele balobaka boy il faut maigrir comme un coup pour atteindre ton objectif. Merci à toi. Voilà, qui Shaban il demande à la zone physique. Maman qu'on a poussé mon beauté. Ciao. Ciao. Analala kwa. Unajua bwana. Nilikuwa naangalia kule niwazo utanikumbusha naye. Hivi hata Muzama naye yende kuna Aisha kama na mambenga wana. Muzama beza kama na mambenga.